Gloria Olangi courant leki nzambe nde alingi te ekela munaye à souffrir na maboko na yo. Non, si réellement c'est Célio Scram la salle publication oyo okoki kosala bongo te na âge na yo na niveau oza nango na mboka. Célio Scram c'est un grand animateur, c'est un grand musicien mboka na biso oto yebi bakoyimbi ko bimisa bato belé okoki kokita tina ba niveau oyo te. Et ça va délire. C'est ceux qui vont finir dans internet, na ba leki no ya basi, na ba camarades na yo. Ceux qui vont finir dans quand beaucoup qui ko ça humanisme était bon moto. Elle a encore réconforté sa sœur pour na ko bisa que non. Moi na oyo azali ange o asali lisumu moko de na mokili aye fait directement kufi ezaka mabungisi ya nzambe. Ndeko na biso Yvette Kalombo to yebi o to yebi ke ba finga na makasi na Gloria Olangi. Mais elle Gloria Olangi azui pasi. Ndeko na biso Yvette Kalombo a compatir na ye, aleli na ye longo. Wana ezali deuxième publication to ke malembe. Mais to moni la Chine o ezali slogan o ezali surnom Karine Mokonzi que non la Chine présente ba condoléances na bango na Gloria Olangi. C'est-à-dire que non asa de cœur nan ndeko na ye. Bon, alobi souhaite ba condoléances. Malheureusement ba souhaite la condoléances c'est toujours ba présenter la condoléances. Même si les lots ngana yo to solo la gâté to na ba rankine soki na kufeli. Il faut se kanga parce que bisomi balé to solo la gâté soki ngana kufeli. Il faut se kanga. Tout le monde va te belé balobi. Fifi si wa kufela ki grande sœur na ye. Gloria Olangi lela quitté. Gloria Olangi bané. Le devoir nous appelle, mesdames, messieurs, vous qui nous tirez sur Nouvelle Tendance Télévision. Avantage de la spiritualité, que la spiritualité étant qu'ils allaient pouvoir absolu. Na boloko ya bolingo oyo nzambe nazo apiba mbona ngapie ya ona préféré na sala ngafio Toyebiki accepte de porter cette bague que je place à ton doigt. Maman na ngai bongola matoyi o kalisolo mwana londe mama Gisnovit ameme biso la solution pour l'opposition ya nzoto na biso yo muto bete ya batampo esala 15 à 20 ans esilaka te mwana Londres alobi solution ezwami somba kaka Gisnovit pakola na nzoto na yo na ismen ya bamba nzoto kokoma lekeleke poete mwete gu balapa solution ezwami mpona baposo ya nzoto na biso kobanga te yo moto osala 15 à 20 ans tampo esilaka te mikusa na nzoto makodia mapalata bokono nyonso oyo etali poso ya nzoto na yo Gisnovit eye na solution mwana Londres aye na solution kobukana te livraison nango eza partout dans le monde kobukana te ndeko na ngai solution ezwami bona kozwa biso eza nango facile plus 44 74 24 025 437 na bandeli lisusu plus 44 74 24 025 437 balapa. À vous, on dit toujours qu'après la pluie vient des beaux temps. À Kinshasa, en République démocratique du Congo en général, c'est le contraire. Et la pluie a commencé depuis 10h et s'il est 14h, je vous dis, ça, c'est la moto, c'est la catastrophe. Pourquoi? Parce que nengo kobima nenge to kosongela. Ça est commis salité boko. Donc après la pluie, touti musala ba tournage par-ci par-là mais tozongi salité ne bon na biso tozongi salité. En tout cas merci beaucoup Nayo Gédéon Loua pour notre rapport na musala bien que baby mais tu es toujours là motivé pour travailler. Merci infiniment à toi. Merci aussi à mon réalisateur merci à toi Jordan Panzou le réalisateur, merci infiniment et merci à toutes les personnes
qui sont en train de nous suivre partout dans le monde entier. Je vous dis bonjour, bonsoir, ça dépendra de l'heure que vous allez regarder cette émission. Et à l'occasion, nous profitons pour présenter nos sincères condoléances à toutes les familles au Bazolela, au Baza éprouvé Lelo. Chaque jour, nous avons Tamara, chaque jour, nous avons Faka. Et Lelo, mon copain et confrère Nabiso na combo ya Gianni Celebre, corps na ebimi Lelo. Merci na ba confrère, merci na ba concert nyonso o bozakuna, o bokeko lela Gianni Celebre, biso pe lobby. Toko sala effort toko ya wana poto lela Gianni Celebre oyo azali moko ya mutu to bande ko sala na musala moko a filmaka ka batu ya Congo promoter a filmaka ba journaliste te et Gianni Celebre a filmé vraiment batebele ba sœur na biso nyonso infiniment toutes les consoeurs tous les confrères oyo boza wana motivé pour na kolela notre frère notre confrère Gianni Celebre et ça livre vraiment kitoko makasi pe et motiver famille ba moni que non musala au mona bango bandaki ko sala. Et puis si quand même moi résultat moi beau du début depuis mkola kufa kiti on moni quand que le corps et bimiti le lobby bon que ne kokunda yango et nous profitons aussi pour na kopesa sous ba condoléances kaka na famille ya maman na biso si régime pata ou tu ko perdre maman na ye et tout moni vraiment pe apport ya presse et ya ki wana et ça vraiment kitoko makasi tout moni pe ex première dame de la République maman Olive Lembe et puis ko rendre visite na famille Ngiama. Oyo et tu peux perdre maman Bokilo et puis si le gym pas particulière tu peux perdre maman naé ça livre vraiment et kitoko makasi merci à toi Paul Ventour et de Bundes il m'a trop bien Paul Ventour et merci beaucoup na Bundes marambo kene kitoko merci dada maingi du tour d'Europe balobi la semaine prochaine marambozo kene pena kitoko na robenga yo pour pas dire aussi un grand merci à toi Patrick Bahati VIP pas comme les autres na souka photo souki sera honorable Patrick Bahati honorable, pas comme les autres VIP infiniment. Merci infiniment. Merci à tous les abonnés. Continuez toujours à vous abonner sur Nouvelle Tendance Télévision parce que tous on a toujours pour nous copier sa bino information. Tous on a toujours pour nous la canabino pemeni. Et notre sujet que toyeli vraiment na mukolo lelo après que pour la mboula après que ça la musala na se mboula tolobi non ça se fait pas comme ça. Tolongola makamno so toza batu. En dehors, il y a Kozala Bantou, Toza Bantou, nous sommes le Bantou, c'est-à-dire Toza Océanité, Toza Européen, nous sommes les Congolais, nous sommes les Africains, nous sommes les Bantous. Et ma kambo oyo biso ba Bantou to komi ko sala et komi ko pesa na pasi na bakoko na biso bakufa. Bakoko na biso batikela biso mabele oyo et komi ko sala bango pasi na komona ke biso ba Afrique, biso ba Congolais. Mesdames et messieurs, nous ne sommes pas sans ignorer que tout le monde a calamité était notre concert plutôt. Gloria Olangi, Otoebi, Kenon Salaki na Zemi. Falaki ya Bota, to éviter par nombre ya mois ya Zemi na parce que bande ko lobaya ngote Kenon a commis na 2 mois na 3 mois non. To ebi ka Kenon Gloria Olangi, Azalaki ya Sainte, Azalaki Falaki ya Bota ndenge. Moi, si nous sommes Zemi na libumu 9 mois, après 9e mois, il faut abota moi na ya moi si soit c'est mobali. Et malheur, et comme elle notre concert Gloria Olangi, il fallait qu'il y ait abota normal, aboti normalité à sali fausse couche. Oba benga que non, moi nana ko botama na kokufa. Mais azali chroniqueuse, azali extraordinaire pour dire que non, a koki ko commettre erreur té. Aza Moutou, Aza Maman, Aza Mwasi, a même qui s'est miné pendant 9 mois. Et les bons dieux ont appelé ça qui est Zemiwana. Peut-être à ce pelité que moi, Nawana, Atikala Nabo Moye, moi, yebi le pourquoi. Pas si maman, après avoir que ça, la même 9 mois, na Zemi, et puis que Bota n'a pas si, et à la fin, moi, na Bota mi, et directement à Koufi, à Sali fausse couche, à Boti morné. Et ça n'est pas si makasi. Ce qu'on ne pas ces animes. Est-ce que réellement, ceux qui sont musiciens, aux footballeurs, aux chroniqueuses, aux nyonso oyo musala nyonso oyo salaka charpentier, aux maçons, tout de nyonso wana au biso salaka comme batu. Ceux qui ont la rancune na mutu par rapport à métier bo salaka. Parce que ça ngana ngote, que non entre batu, moi le problème est ça ngana ngote. Problème est ça entre biso batu, entre biso batu to salaka musala moko. To sala moi ba rancune moko boye. Est-ce que ba rancune wana nécessairement il faut eya kaka na vie privée na biso, même si les lots ngana yo to solo la gâté to sala ba rancune, soki na kufeli
il faut se kanga parce que biso mi balé to solo la kate soki nga na kufeli il faut se kanga to moni ba tebele ba lobby fifi si wa kufela ki grande sœur na ye Gloire Langa lela quitté Gloire Langa banda ba kufeli grande sœur na ye mais moi je ne pense pas. C'est une personne, c'est une femme, c'est une maman. Est-ce que vous êtes sûr que Oyazalaki a mis na ye fifi si wa kufeli grande sœur et puis Gloire Langa ya seki même si oui asalaki yango bongo est-ce qu'il faudra que zong saka mabe na mabe que mutu soka salio mabe faut ka yo zong sela mabe. Pour ne pas beaucoup parler, je vous demande directement avec mon réalisateur Jordan Panzou Tome Campé pour la publication na Facebook ba capture oyo ezali bandeko batala rabiso o ba pesa biso ba confiance bandeko batala rabiso partout dans le monde ba sali ba capture. Il y a des musiciens, il y a des chroniqueurs, il y a des chroniqueuses. Batinde Linga, Dona Konde. Mais qui a un peu Kolobéanga Makambu Oyo. Tala ici, quand Moussala Nabino et après, c'est allé Kokoma. Humanisme, bon moteza sous-souté. Tomeka. Voilà. Voilà ton moni publication à Liboso. C'est Gloria Olangi l'américaine. Gloria Olangi l'américaine a publié RIP, ma fille Sariana. C'est-à-dire, a présenté condoléances, c'est-à-dire a regretté na liwa ya mwana na ye oye abota kufi directement au bon na wana ezali publication à Gloire Olangi o a publié na Facebook pour informer à tout le monde que mwana na ye aza ya kokufa asali morné a informé bato bayeba que no Gloire Olangi aza na zemi Gloire Olangi faut abota poto yeba aboti mwana nini ya mwasito ya mobali wana za publication ya Gloire Olangi. Merci beaucoup Jordan Panzou pour la réalisation. Merci à toutes les personnes au Bolandabiso. Bolandabiso, s'il vous plaît, attentivement. Et puis, Narosepela Kenan, beau réagir, numéro de téléphone et ça, Narosepela, beau réagir. Tout mais un peu qu'on discuter. Botinata ba voice. Comme ça, prochainement, s'il faudra que ça la deuxième émission, Toyeba Nengen Togoya, na face ni Togoya pour ça la deuxième émission. On va les aller publication à Liboso à Gloire Olangi. Pour que deuxième publication. Deuxième publication, Tomoni Sikoyo, il y a Nekonabiso, Yvette Kalombo. Wana Bomoni, Yvette Kalombo News. Publication Bomona Yvette Kalombo News. Yvette Kalombo News a publié à l'obi ligne la publication naie. À l'obi boy. Il paraît sauver le pauvre innocent prochainement quand tu vas encore tomber enceinte. Oublie les réseaux sociaux. Protège ton bébé parce que tu connais pas les temps d'âme de tout le monde dans ton avenir. Boza moins de 50 000 personnes mendoki azangi te. Kaka na réseaux sociaux des millions de gens ndendoki akozanga. Wana conseil on ne kona biso Yvette Kalomba bandi nango. Donc après aye petit ange. Donc, à présenter condoléances à l'OBP, na molimo ya mwana ya Gloire Olangi ko ya kufi. C'est-à-dire qu'à compatir déjà na mawawana. Wana ne kona biso Yvette Kalombo. Malgré nos antécédents, mais j'ai de la peine pour toi 9 mois, c'est pas facile. C'est un drame que je peux jamais souhaiter que ça arrive même à mon pire ennemi. Elle a reconnu qu'avec Gloire Olangi bazaba ennemi. Mais malgré qu'il est ennemi na bango wana, akoki komema yango tina mutu akufite. Akoki pe kotia yango pe na bana te. Malgré drame ekomeli, ndeko na biso Gloire Olangi, mais bazala ba ennemi na Yvette Kalombo parce qu'à reconnaître yango que non bazaba ennemi. Akoki komema yango te tina niveau wana. Même à mon pire ennemi, le pauvre innocent n'est pas dans nos délires. Je te connais, tu vois les randos partout. Au moins Dieu seul connaît mon cœur en ces domaines. En ces domaines, je peux pas voir les rando en premier. Je ne peux pas voir les rando en premier. Petit ange va retourner encore. Elle a encore réconforté sa sœur pour n'avoir pas que non. Moi na oyo azali ange o asali lisumu moko de na mokili ye pe directement kufi ezaka mabungisi ya Nzambe. Ndeko na biso Yvette Kalombo toyebi ke ba fingana makasi na Gloire Olangi.
mais Air Glory Yolanga azui pasi ndeko na biso Yvette Kalombo a compatir na ye aleli na ye longo wana ezali deuxième publication toke malembe totala siko troisième publication eza ndeko na biso Moura de la presse apesi yo mbote mon jeune frère Moura de la presse baza batu oyo bien que makambo nyonso ndenge ezokendele baosala mosala na bango comme il faut. Moura de la presse alobi boye oyo bomona wana totanga ensemble na bino sele yo scram oza kutu mutu oseka gloria te yo moko oza na bana bakizengi na poto olukela bango solution te zoba tata mukolo wana ezali troisième publication ya Moura de la presse. Et pourquoi Moura lobby que non? Pourquoi il kofinga sele yo pour dire que sele yo koki kofinga okoki koseka Glory Yolangite to lukali susu. En tout cas merci infiniment na ba fanatique na biso. Boza ba fanatique na ngamo kote ba fanatique na biso nyonso. Merci na confiance bosa la rabiso soki likambo ezali bo préférer na nous bo traiter directement na biso après boya ko réagir après. Toke na publication mususu. Voilà. Publication bon mon wana yango wana c'est le scram. Après à titre drapeau à France. C'est le scram à titre drapeau à France. Est-ce que réellement compte Oyo ezali à c'est le scram? On a vu que c'est le scram compte ezali c'est le scram Poutine. Je sais pas. Il a combien de comptes? Là moi je sais pas. Tout le monde a commis c'est le scram. Il y a 2 minutes on a publié publication O. Et qu'est-ce que la personne a écrit? Gloria Olangi courant Gloria Olangi courant leki nzambe nde alingi te ekela munaye à souffrir na maboko na yo. Non, si réellement c'est le scram la salle publication oyo okoki ko sala bongo te na âge na yo na niveau oza na ngona mboka. C'est le scram, c'est un grand animateur, c'est un grand musicien mboka na biso boto yebi bako indiko binisa bato belé okoki ko kita tina ba niveau oyo te. Et ça va délire. C'est ceux qui vont finir dans internet, na ba leki no ya basi, na ba camarade na yo. Ceux qui vont finir dans quand même beaucoup qui ko bungisa humanisme te bo moto. Bazako binela bango, bazako kumisa bango, yango ngana poni na yembeli mokeli na ngaye, uya sala ya minene na bomoi na ngasikisanga mabe, ashanja bomoi na ngalolenge ya kozala ngasae, abongola bomoi na nga, oh yeso yoe. Atamasomo na ngai komi lokola ngola e tambe na bomboye
yo ndolimisaka nga mpe yo mpe tolaka ngai tina nini natika nzela na yo nakolanda se yo kinosuka ya bomoi na nga sunga bomoi na nga yawe tambuzanga na nzela ya nsembo yo na papa bozali moko sale te yo na ngai tokoma moko nazala mokanda yokoma makomi na luyembo na nga bato basuwa bomo nga biloko yo nde mungwa yopesanga saveur yo osiyanga rivière papa inondenga aikoni yo moto papa pelisanga ozamai neve na pusa papa sulajenga mwana mpate aleluya nzambe na pomo qui africain qui congolais boche yango wapi bo moto boche yango wapi c'est le scram à ce qui gloire ya olangi en disant que nzambe nda lingite mwana wana a souffrir na maboko ya gloire olangi qu'est-ce que nini a prouvé yo que ceux qui mona na botamaki gloire olangi alingaki a faire souffrir yé soit alingaki a bokola été alingaka nyokwama non la pauvre travaille doyebi que sa chroniqueuse elle travaille aza na chaîne yo asalaka o ba futa na fin du mois il a de personnes ba soutenir yé mais qui t'a dit que non ceux qui mona na zalaki vivant alingaka souffrir ça fait vraiment mal et ça la passe toleki la publication Moussoussi Karine Mokonzi la baronne. Vous avez publication à Karine Mokonzi la baronne il y a 15 heures du temps. À Kobinine, la Chine souhaite mes condoléances. Malheureusement, je souhaite la condoléance, nous va présenter la condoléance. La Chine souhaite mes condoléances à Gloria Olangi. C'est-à-dire que non, malgré Bamakamuna Bango, Barankina, depuis que Gloria Karine, depuis que Kabana Basola Rassou Malamouté. Mais tout le monde, la Chine, Oezali, slogan, Oezali, surnom à Karine Mokonzi, que non, la Chine présente ma condoléance à la Gloria Olangi. C'est-à-dire que non, à ça de cœur, non, de konae. Bon, alors, il souhaite ma condoléance. Malheureusement, il souhaite la condoléance, c'est toujours présenter la condoléance. Basa bandeko, basa africaine, basa congolaise, malgré les problèmes na bango, c'est comme les Kambouya matanga, biso nyo tokendaka. Tout ce que mon héritier, depuis longa maison même bali bosa kutana wera zaki na matanga. Bato ebele ba solo la kana ba matanga, ba kofina ba wera na ba jibe bato ebele ba solo kaka na ba matanga. C'est-à-dire que non soki kaya liwa eye, ekozala ezalaka kama o ezalaka réconciliation ya bato nyonso. Mais ezalate que non, soki nga na kufeli, soki yo kufeli, oyo azalaka ennemi na yo abanda koseka yo. Ce n'est pas propre, ça biso ba congolais te. Toleka Osko Zali, l'issue kaka ndeko na biso Sarah Fiona na pisi mbote. Il y a 24 minutes, Sarah Fiona, bisiko na pisi mbote belé alobi boy. Une chroniqueuse congolaise a perdu son bébé, les autres se moquent d'elle. Eh, Congolais, pourquoi Ozanga Mawaboye? Mes sincères condoléances à Gloria Olangi. Wana ezali ndeko na biso Sarah Fiona depuis Europe na pisi mbote belé. Je sais pas, Basolo Laka ou pas là, je sais pas. Mais au moins directement, à citer comme on a eu à présenter ma condoléance. À Tabas, on a des problèmes entre Bango Bassi, entre Bango Chroniqueuse, mais Basu n'a pas de problème, on a battu à côté. Basu, Ozali Mawa, Ozali, ko perdre moi, ko perdre Moutou, battu Yango, Liboso. Voilà. Nous allons passer aussi pour voir Ozali sur publication Moussous. Mis dans la Taylor, tout le monde, mis dans la Taylor, moi et la fille, tu soulèveras trop bien, tu banda depuis qu'elle a mis dans la Taylor, on a pu son mot belé. Mais réellement, ce qui est publication, Oyo, ça les lit en Gloria, c'est que tu as mal fait, ma soeur. Si réellement, parce que tu n'as pas cité les noms, si réellement, au sali yango pour la Gloria Olangi, au sali bienté. Mis dans Kominine, il y a 21 heures passées, à Kominine, Ozui Penza, Motema Mabe et les Kiyo, Ozui. Na Meli Champagne, na zotine de la paix, Fifi Siwa Moko. Faites eza bakote oyoe.
Donc tolo bakemi dans la Taylor na fifi siwa ba sepeli na liwa ya mwana na bango Gloria Olangi. Ce qui me fait mal au cœur. Gloria Olangi la Stone. Naebi ke ozali maman, tu es une fille, tu es une femme et puis mis dans la Taylor. Naebi ke non tu es une fille, tu es une maman. OK osa la bonne moté. Franchement bon moté zongela biso. Voilà, toi qui n'est pas aussi lisa ni la publication Osco Moni à jeune frère Nanga Junior Dao. Junior Dao, c'est un jeune frère que j'aime trop. Ayebi ko respecter Batou, asola bien à Batou, asala pe musala na bien, c'est un bon sœur. On s'appelle Mingi, on s'appelle Ranaye Mingi. Mais aux publications na ye, au bon mona wana. Au bakomi bana moto et la news. Nous présentons nos sincères condoléances à la chroniqueuse Gloria Olangi qui vient de perdre sa fille bébé Sariana, Rip Sariana. Junior Dao a publié en à Seki. C'est-à-dire à Seki na liwa wana sepel na liwa wana et ça lié bien parce que loko ça la batu bien de Seki Sarabatu. Et loko ça la batu bien te et tchaka toujours batu na mawa. Donc Junior Dao, vraiment tu peux pas agir de la façon. Tu as la même de preuve. Quand on a Facebook na yo moko sali publication. To me campé autant à deux quelques commentaires au batu na yo ba commenter balobi na oni. Sérieusement quelqu'un perd son enfant et toi ça te réjouit. Quels que soient vos antécédents, la mort d'une petite innocente te fait plaisir. Pourquoi un cœur aussi cruel dessus la réaction na yo? On est allé ba mina yo, allé ba fan na yo batala rayo. C'est pas vraiment bon. Mususa lobi nini? Okoma okomandenge un basale laka liwa fête. A poser une question, est-ce que basale laka liwa fête? Ça fait mal. Mususa lobi eteyama. Alobi ateyama, c'est-à-dire ça lit vraiment malamouté. Alors bande qu'on a biso oyo naye nazali donneur de leçon te. Naye te que non a pu savoir ba leçon que non vous devez vous comporter comme ça, vous devez vous comporter ainsi. Non. Je ne suis pas là pour ça. Naye juste pour na koloba ke oyo bino ba publication bo sali wana et sali malamouté. Même les Ivoiriens, même batu o ba sepena misala na biso. Même ataba étranger o ba sepela na ba émission na biso ba congolais to salaka. Je ne pense pas qu'il va y pour applaudir Bino. Donc ça lit vraiment ma bé, ma casse. Ça lit penza ma bé. Ça lit vraiment ma bé à ma bé. Et nouvelle tendance Mobimba. Nous sommes là. Nous allons coller on a notre concert Gloria Olangi. Courage, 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 ça va aller. Nous allons taper sur moi. Nous allons quand au moins na courage, ça va aller. Ce sont des choses qui arrivent. Nous avons un problème. Moi na akosonga na ye, akoyakaka. Voilà. C'est la fin de notre petite analyse. Je remercie toutes les personnes qui nous ont suivis. Abonnez-vous massivement sur Nouvelle Tendance Télévision. Pourquoi pas dire merci à la bataille sur Balandi Bisso. Et ça livre vraiment Kitoko Makassi. Condoléances à l'église Vie Nouvelle en Christ qui vient de perdre leur sœur Nadège de la part de Gédéon Loao. Voilà. Mon message est Ali Boye. Gédéon Loa Azali Moko ya image Nabiso. C'est notre caméraman qui vient de me donner son message. Condoléances à l'église Vie Nouvelle en Christ qui vient de perdre leur sœur Nadège de la part de Gédéon Loa. Merci Gédéon Loa. Merci à Paul Ventour et des Bundes. Merci à Tada Mangui du Tour d'Europe. Merci infiniment à Patrick Bahati. Pourquoi pas dire honorable et pas comme les autres VIP. Merci infiniment à tout le monde, merci à Bénédicte, merci à mon équipe technique. Continuez toujours à vous abonner sur une Nouvelle Tendance Télévision, Dona Kone de la presse. Je suis là pour vous servir en temps réel. Au revoir, à la prochaine, bye.